La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. Nanga bonsoir, bonjour, bonsoir. Mbote bandeko bolandaka biso kande na loba toujours bonjour, bonsoir. Wana batu to balanda Ursule Botelo ya TV bayebi déjà yango edepandaka na heure kolanda biso. La famille na ye na analyse lelo esekisa nga epesa nga na kanda. Tovandaki tolali tolamuki tomoni Sila Bisalo asali video moko alobaki eh, bo créer pe bana na bino bobongisa bana na bino eh, awa nga moko esi na ye moto akoyiba nga bana aza te. Video wana Sila asalaki après toye komona babakuk bakoma kozwa video wana bakoma kolobaka na Bellevue eh, alinga yiba babombo alinga yiba babombo. Namoni ba video wana mingi, namoni yango mingi na, na TikTok. Alors lelo mpenza na olinga tolobela mwa mokie, tolobela naloba na nga mingi te, me na olinga tolobela mwa mokie. So namoni video wana ka nde naoloba boye na otiela bino yango bolanda. Bandeko na nga, heure moko na comprenaka te. Nasala constant oyo soki Bellevue na ngambu na ye makambo ekomokende bien. Soki Bellevue na ngambu na ye osentir pena ke oui makambo ekende kitoko. Nayebi te po nini epesaka vertige na ngambu ya ba voisin. Nayebi te po na nini ba voisin bazwaka mingi vertige soki koto na ngambu ya, ya, ya Bellevue kandi makambo ekende bien. Année ya sika, solo ya sika, agrandissement de troisième jambe. Kimobali esalaka te, pe eza mokie. Mama azosepela te na mbetu, na gave ke elamuki, feti ezongi. Ba mama e, pona ba problème ya mabota, myome, fibrome, trompe, kyste, règle abondante, ménopause, ata okomi na 65 ans, mama okobota mwana. Yoka bien, dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobaka te, mobulu makasi, to pe alalaka te, tozali na solution na Gavcare. Mpona loposo totikali nsima te, vergeture babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya pamba, oteli lokola lilala, teint uniforme. Tozali na gamme complète ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire. Esengo ezali mama olingi ovimbisa tolo pe nsima sans opération. Benga biso na lombango. Papa, mama, yo oyo otungisama mingi na maladie ya hémorroïde interne to pe externe, yoka na 2 jours ya pamba omoni changement ya solo solo. Ebongo mpona bokono ya diabète, AVC, tension to pe obésité, Gavcare kolo solution. Perte de poids naturellement okokota salle de sport te na kisi ya comprimé pe injection na Gavcare ozongi mobimba. Ba produit na biso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Allemagne pe Angleterre. Na Gavcare okosepela. Bouti ozala na basoni na bino, basoni na bino ya makambo na bino oyo bobana na bino soki balingaki mobali, soki mobali moko bapotanaki baswanaki. Siko meilleure façon na bino mpona koluka kolongola soni wana na réseaux sociaux, il faut boya kaka koloba ke non, eh, soki baswanaki eza po Bellevue, eh, soki boye Bellevue alinga yiba bango bana. Bellevue akoyiba bana oyo wapi? Bana oyo wapi? Oyo bakenda formation te, ba oyo bazwa formation te. Na ebela bana oyo Bellevue azopesa formation, na ebela bana oyo Bellevue azoforme. Soki Bellevue aza na posa kozwa mwana, soki Bellevue aza na posa ke o azwa ba comédien, vous vous pensez que Bellevue faut akende kaka kozwa ba comédien kuna epai ya Sila? Dernièrement nasalaki émission na nga nalobaka awa, soki bazwaka Linda, Linda Bellevue akendaka kozwa Linda na makasi te. Bellevue akendaka kozwa Linda na makasi te. Mais Bellevue amona, Linda amonaka ke te na longwe kote oyo, il faut naya kote moko boye oyo ngwasuma eza, il faut naya kote moko boye oyo vibration eza. Tellement azalaka na ye mwa malamu, alaka na ye na polémique te, afingaka na ye te. Ndenge ayaka bayambaka ye. Alors bana na bino babebani. À un moment donné so boza na ba, boza na, boza na, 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 nini, na, nini, na koloba te, bovanda kimia. Bana na bino babebani. Guerre ebebaneli ka bino moko kuna. Siko po boya kolongola guerre na bino, boye ko, ya Bellevue nini na kati. Ebela ba comédien oyo baza epa Bella. Lelo so boye koloba ke o, eh, alinga yiba biso bana, alinga ayiba bino bana po akende na bango wapi? Bana nini? Bana na bapesa Bellevue musala. Tolobaka vérité. Bato bolobaka Bellevue alinga yiba biso ba, bana na bapesa Bellevue musala. Babandelaka bango lisu formation. Ti bayokaka. Tala bato na bato ba na domaine na bango. Bato na bato ba na domaine na bango. À un moment donné, botikaka ba makambo boyaka nango na réseaux sociaux ezanga tina. Botikaka ngo. Soki boa na bino na actualité te, boluki actualité. Tout ça pour bomoni Bellevue aosala ba, ba, a, a, a fongola école de formation, azokolaka bana nde bolingi bo bando ya na ba histoire moko boye ezanga tina. Bolukaka kaka bino moko bozalaka bovandi, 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 bokoma oluka. Bovandi, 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 bokoma oluka likambo. Non. Non. Bato na bato bavandaka na ka na bango. Bovandi na ka na bino, bozosala makambo na ka na bino, koto mpe baosala makambo na ka na bango. Sila ye wana toomona, sila akomi kaka kolekaleka, kolobaloba, kobwakabwaka ba jeton, kolobaloba. Ndenge sila azolobaloba na réseaux sociaux, soki ezalaki Bellevue, mais na ngongo amati miniature soki 600 fois. Ndenge sila azolobaka, lobaka, lobaka na réseaux sociaux, so ezalaki Bellevue, mais na moya lelo likambo. Mais bomona ke moto okipa aza te, moto oloba aza te, moto olandela yango aza te. Po nini eza ye? Ye nde amoni aloba na ye. Sikoyo eza problème nini? Oyo bokoya kokangela biso mama alinga yiba ba bonbon na biso, alinga ba bonbon na bino bokende wapi? Na bozona rôle nini bopesa bango mpenza epa Bellevue? Rôle nini bopesa bango kuna epa Bellevue? Balongola pena Sylvie Eseka po ba remplacer nani? Bakolongola pena Eternela po ba remplacer nani? Nani oyo ba remplacer na place wana? Totikaka ba bilobaloba air mo na réseaux sociaux. Botika ba bilobaloba. Ebela bana oyo penza oyo Bellevue na bango. Bellevue oyo oyiba bino, oyiba bino nani? Oyiba bino nani? Sila yo oleka na TV alobi, bana batia pe ba periki, latia bana pe. Wana eza éducation na ye. Éducation na ye eza po éduquer bana oyo basalaka pa na ye, faut bazala propre, batia periki, batia tchoko, batia beauté. Wana eza éducation na ye. Siko pa Bellevue éducation na ye eza ke ba oyo baleka kuna, balata kitoko, balata kitoko, balata kitoko te, etali bango te. Kuna eza musala. Boyoka, boyoka video ya Sile, eh? Boyoka, eh? Somba Vietnam na bana, tika kotia bango clone esalamaka lisusu te. Vietnam, Eboni ekufa o, eboni. Ela na lokwa tata mwasi na bino, boyoki ngai. Bengana bango ba Martinique cosmétique lokoso. Ba bongisa lokoso. Lobela bana. Ndeko lobelaka bana. Lobela bana boyoke. Kalake bango déjà ya yo ya visite. Ah, Sila oloba boye, décor mopanzi, eh. Lobela bino. Boyoki oyo toloba ete ya yoki. Topambola bana na nzela liloba. Sikoyo affaire oyo balobi likambo ya bana. Ba video oyo na comprendre te po ani ba bakuku bozwa bana ya famille libota, botia bango na ba video oyo, ba olo toke epai tozonga epai. Ba bana oyo basalaka na ba, ba, na ba bakuku, na bana ya famille libota, ba bakuku baleki bango na nini? Baleki bango na nini? Bino bokanisi kotia beauté, kotia perruque, kotia make-up, yango nde eza fin du monde. Eza fin du monde te. Eza na bato mosusu aa na ye na temps wana te, atiaka kaka bote, asombaka suki, asalaka boye. Bato mosusu bakipaka babiloko wana te, bakipaka babiloko wana te. Meme bango moko ba, meme Sila ye moko ayebi ke bano baza na famille libota baleki bano baza na baza epa na ye na kojoue. Combien de personnes baoloba yango na réseaux sociaux? À un moment donné tolongolaka kifanatique, olongoli nao kifanatisme ya mutu. Tala mpenza makambo na ndenge ezokendela. Bellevue azoforme bana bien, Bellevue azoforme bana bien, Sila azoforme bana bien te, azoforme bana bien te. Bellevue azoforme bana, Bellevue azopesa oyo ye atanga na classe yango azopesa. Me botika ya sala makambo ne na ndenge na ye. Soki bango bino bobengaka te, kuna bakubuka, kuna babwe, botika bango na kikubuka na bango, botika bango basala makambo na ndenge na bango. Ezokota bino ndenge nini? Bato bomela lisu mai te, bato bomela lisu mai te. Tokoma ovanda kaka boye, Bellevue asali boye, Bellevue azongisi boye. Eza nini? Eza nini bandeko na nga? Bino boyaka kaka kotumba zamba. Soki Bellevue alobi, asila azoloba, kimi eza na réseaux sociaux, kimi eza na réseaux sociaux. Me boyo obimise moyibi bana na biso, azwa bana na bana nini, barole nini baopesa bango kuna, bana nini epuis barole nini oyo baopesa bango kuna, oyo bakojoue, oyo bakojoue mpe bajoue mpenza, baincarne yango barole nini? Bofandela makambo na bino, bwana na problème na bino kuna. Moto ayembela bino nzembo wana, soki mpe areklame nzembo na ye, awangani ke bapesa ye mbongo te. Bwana na problème kuna, bofandela makambo na bino. Soki bokotisi nkombo ya Bellevue te na makambo, ezalaka nini? Ezalaka nini? Soki nkombo ya Bellevue ekoti te, problème. Bino nyonso bosala fo bokotisa kaka nkombo ya Bellevue, nyonso bosala fo bokotisa kaka nkombo ya Bellevue. Non, non, la famille. Ah, mama Teresa, awa tona problème ya Teresa. Teresa uti kokata mwana bato mbeli, auti okata mwana bato mbeli. Nasalaki émission, ndeko, bandeko ebele baoya komante, bazoya kofinga. Mosu aye koloba eh, bozokosela Teresa makambo. Ye wana, ye wana fala akende parquet, ye wana fala akende parquet. Akangamaki, bamemi ye na hôpital. Akangameli nini? Fale batinda ye na parquet, mais akangami, bamemi ye na hôpital. Akangameli nini? Ye alukaki makambo, siko akokangamela ndenge nini? Degre makambo ezokende likolo, asila na Bellevue, bato bakoma kobomanaka. Degre makambo ezokende, bozomona yango bien. Degre makambo ezokende, bobetela yango maboko na réseaux sociaux. Bozoya ya nga moto asila eh, nga mpena Abakuk, nga moto apekisi yo kozala Abakuk aza te. Me ezala na ki Abakuk na ovanda, tala makambo etali Sila, tala makambo etali Sila. Bacommunicateur ya Bellevue bafingaka te, bafingaka te. So bomoni bacommunicateur ya Bellevue bakoma ofinga, seke eleki. Bato nyonso bayebi ke bato balobela ya Bellevue babanda kofinga te, babanda kofinga te. Esi tomona Bellevue aleka mpenza na réseau sociaux alobi ke atindaka motu tafingela ye? Aloba yango na réseau sociaux? Aleka mpe na réseau sociaux apekisaki te, soki olingi osoutenir nga, soutenir nga na ndenge ya bien, tika mafinga, bofinga bato te. Sila deja aleka aloba bongo? Aloba bongo te. Pwani oyo elekaka kuna, Sila asepelaka na ye, asepelaka na ye. Alors bato mo mibale babimi, babwakanaka na bango bajeton, bafinganaka na bango, me bango mibale ata bakutani, baotikala kobunda te. Nde bato ya bongo bino bozoyaka kobundelaka, boye kokata mwana mwasi bato pota, epuis moto bakati pota aza diabétique. Tala problème Therese aluki na vie na ye. Bomoni problème ma Therese aluki na vie na ye? Me bato oyo ozokiseli mutu, baa na bango bia bavai na bango. Lelo ekomi de version. Mama Therese alobi akati, abundisaki Bianca mpo Bianca abandaki kofinga ye. Koto toyoyoka Sam alobi eh, babetaki ye mpo afinga asila. Bobimi na deux versions différents. Moto oyo bozokisi aa na ye diabétique. Pota esilaka te. Donc oluki problème na vino mobimba. Ah sama kimi na ye. Mutu bakanga oyo baomeme na parquet eza nani? Eza Ma Teresa. Mais ba Habacuc bozana pona ko soutenir le mal. Bozana pona ko soutenir le mal, ba soutenaka mabe te. Mabe ba soutenaka mabe kola te. Ba soutenaka mabe kola te. Zala na parti pris, zala na mutu no oyo ozo soutenir. Mais botika ko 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 kobet kobetisaka baninga mabaku, koyokisaka baninga pasi na mitema. Eza kitoko te. Eza kitoko te. Comédien nini oyo afingama makasi na réseaux sociaux koleka Bellevue? Aza te. Comédien moko te na réseaux sociaux afingama makasi koleka Bellevue. Bellevue eloko nyonso asalaka bofinga ye. Sila ye alobi lobi makambo ozwi bana na ye ndenge basalaki ba collation botie bango. Bobanda ofinga ba vanité de vanité. Vanité de vanité. Maman Blanche mwasa pasteur Marcelo akufa, boyebi ba bien oyo Maman Blanche atika. Boyebi ba plante ya vetiniam oyo Maman Blanche atika. Boyebi jeep oyo atika, boyebi bilamba oyo atika, ba montre chère oyo atika, boyebi yango. Me bozana kaka kobetela biloko ya mokili tolo tolataka eh, fo kolataka fo soki yo omoni koza na yo moto ya bilamba moto ya bilele vanda na yo na bilele na yo moninga mpe soki aza na ye moto ya bilele te bana ne mpe baza bato ya bilele te tika bango bino nyonso bosala mosala moko bango baosala mosala na ndenge na bango bino mpe bosala mosala na ndenge na bino c'est tout c'est tout mutu na mutu akipe ya ye okipe ya yo koto okipe ya ye mutu na mutu azokipe ya ye sili me boza wana ka en tout moment belle vie en tout moment asalaki boye boke mosika bolobi se eh, ye moto akreaki desordre wana oyo elekaki na babombo mpo alingaka ayiba ayiba babombo bombo nini bakoyiba wana bana nini oyo bakoyiba wana bino bolingaka bato baloba mpo boya ofingaka bato na bacommentaire bolingaka bato baloba mpo bofingaka bato non totika biloko oyo totika biloko oyo théâtre boyele eza mosala bosala nde mosala bafani bosoutenir bato na bino mpo basala nde mosala mosala eleka maloba na ebele mosala eleka maloba na ebele te na ngambu na bino boza kaka maloba ebele lobaloba salasala rien mosala il faut eleka maloba na ebele kolata bamakambo nyonso eza bavie privé na bango oyo bango baopresente biso yango nde tomona oyo baopresente biso yango nde tomona chez bellevue non chaîne elala nzala te babone nao balala nzala te chaque jour film ekotaka chaque jour toyebi ke na aire boye film ekotaka film esili baolekisa jour moko deux jours te ke chaîne elala bongo sans eloko na kati non eza entreprise bellevue ayebi entreprenariat bellevue ayebi comment akoki koluka mbongo bellevue ayebi esika awuti ayebi na esika azokende me bino boza kaka kolekisa ba temps na bino na okotaka ba live koke kolobaka ma Teresa lelo Teresa azala sur comédien te Teresa akoma mokala sila Teresa azala lisusu comédien te ebela bacomédien totaka bacomédien oyo basoutenaka sila na bacomédien oyo basoutenaka bellevie omonake bacomédien oyo basoutenaka sila bakoma lokola bangamba moko boye bakoma lokola baesclave moko boye mpo sila alinga bango foka bachrétien bellevie mpo sila alinga bango foka babwaka jeton mpa bellevie bosala yango mpo ani mpo na oluka koganye bolingo ya sila o to mpo na oluka nini sila na belleville lelo tolobi te baoyokanaka baotikala binemi éternellement te baoyokanaka baoyokanaka esika babandela mosala na bango ngai na oyo tozala te conflit eya mpo eh, mpo na bamata mpo na succès mosala eyalaka bongo tomonaka wera na jibeti succès mosala esengaka bongo succès mosala esenga bazala na mwa rando moko boye ok eza succès mosala c'est normal mais lelo nalobi te baoyokanaka bozwi bavideo ya bellevue ya kala oyo ayembela eh, sila asouhaita sila joyeux anniversaire bozwi yango botomboli mpo bolobaka eh, aza fan ya sila non ntango makambo ebanda kokende bia sila abanda koposte bellevue bellevue abanda koposte sila me bokoya kosela basentiment te Bobanda obimisaka babiloko ya kala mpo boyaka olobaka, mpo boyaka okritika moninga. Non, so oza vrai Habacuc, sala publicité ya chaîne na bino, matisa bafilme na bino emata. Yo oza vrai Habacuc, mais okangama kaka na Bellevue. Seke oza fan na Bellevue, oza fan na Bellevue. Surtout likambo ya babombo nde esalinga mpasi na motema, ke bayiba biso babombo, totimbeli bango na yango. Bazwaki esala théâtre kuna. Naomi nani yango, nani yango bazwa oyo akende kuna, ake kojouer na ba, ake kojouer mpa na banorme oyo Bellevue alingaka. Eza nani? Bino mo bomona teke différence eza, bino mo bomona teke bokeseni ezali. Lelo bokoma oya koregretter Linda. Bino mo bokoma na bapage na bino koregretter Linda. Endika azalaki na raison, e azalaki na, bokoma koregretter Linda. Boyeba ndenge bomemela bana na bino, mpo lobi kuna boregretter te, mpo alire oyo ndenge ezokende lelo te, lobi te bokoéchouer, bokoéchouer. Soki bojouer, botala ya bino, bango mpe batala ya bango. Mingimingi bafani, mingimingi bacomédien, bacomédien nde batiaki songisongi, bacomédien nde balia, baolia, baofula ka nde baloba nyama. Nyama oyo abebisaka lidesu azalaka ka na lidesu. Botikalaka na soni un jour, bino bacomédien mikolo mikolo oyo bovandela likambo asila na Bellevue. Un jour botikalaka na soni. Bomonaka bango mibale baoyokanaka, baosalaka réconciliation, baoyokanaka, mais bino botikala na soni. Boyeba te bokende wapi, botelenganaka, boyeba te bokende. Décor ye wana ti, décor ye wana, bafilme nye ya malonga baozwa ye, ajoue comme il faut. Est ce que azojoue nde azalaki kojoue pa Bellevue? Ye wana akoma okoma comédien bagag mpo ani kisongisongi na basi na mibali, kisongisongi. Bocréer baentreprise na bino lokola Sila na Bellevue bacréa, mais bino bokóma kaka koya kotiaka kisongisongi. Oye awa tshotshotshotshot, oke koto tshotshotshotshot, olobi olobi na moto lokola Arline. Kutu na théâtre atikala kobima ta, atikala koyebana ta makasi te. Makoma ka lelo ye pa ye papapapapa, asambusi Bellevue, asamboli samboli, asili, avaye na ye. Non, non, en tout cas nana makambo mosusu akoloba te. Nayebi ke boya na bacommentaire, bofinga, boloba. Nga azalaka na nga ntima finga nga, ata bofingi, ata bokiti bomati, etalaka nga te. Oyoka mpena na ameli mai ko ekiti, etalaka nga te. Mais toyaka kaka mpo toloba vérité. Ntango likambo esala mpasi, esengeli kaka toya tolobela yango. Botika molimo ya Bellevue evanda, bokipe makambo esila. Botika Bellevue, botika Bellevue avanda. Bofinga ye déjà ebele, aa na bablessure ebele, badéfauts nyonso boloba, tondima yango. Badéfauts nyonso baloba, bandima Bellevue, andima. Botika ye avanda, aa na bana ebele. Ye wana balance lisusu formation, so eza kasi bana sika azwa baoyo ya oforme wana. Donc ata posa babombo na bino eza te, eza te. Alors botika likambo wana, ezala malamu mingi. Merci bandeko na nga, partagez, abonnez-vous, commentez, likez. Nzambe azola pambola bino. Merci. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.